www.rdcongoinfo.fr ya César Ngadi venanga ya pale ve ya katimini ndeto sololaki na ebisa kibinoke na koyamba magicien munene ya Congo mutu oyo bobanda ikuluka na kombo ya JC Katanga boyoka yoka ina banzembu boyoka yoka lelo grametre permettre biso tokota na temple bozo mona première fois kutu bomona ta makolo na ngai po awa bakota kavuma makolo ngulu ato na temple ya JC Katanga kangelo kote atiki vuma ndenge bokenda ka ndaku ya nganga ezala kapulele ndenge biso pe tomoni ndaku ya JC Katanga. Grand maître, bonjour. Bonjour papa journaliste. Boni santé na musana. Santé très bien vraiment na kolese ngaka bolimisi na bana poto partout dans le monde ndenge na mona na kité na matanga ya vena biso papa wemba watu kotika biso vraiment na osenga bolimisi banda kuna pa ya mama na biso mama Amazon famille mobimba partout dans le monde na zaki na musala talaka na utaki musala na utaki Dubai babenga kinga na kena usala musala munene alors vraiment na ko excuse makasi ndenge bomona ki elongi na ngai te na matanga vraiment na sengi bolimisi makasi. Merci. Grand maître JC Katanga lelo to yambio parce que monde entier bazo tala ba ibike JC Katanga azali magicien pe oyambi biso na kata temple na yo place o bato ba ke bazwaka kisi pa ba musicien ba tuka ya mbungu ba tuka ya parti politique ba to gouvernement lelo to koloba JC Katanga aza magicien ou bien JC Katanga apesa ka bato kisi. Bon vraiment ngana pesa ka bato kisi na bimisa ka ba secret ya bato te na pesa ka bato nyoso kisi. Mais jamais un médecin ou bien docteur traditionnel ou bien un traitant azala muto ba trahison que na sala sakabatu bona sakabatu buté loin de là. Nazo se présenter en tant que grand maître ngala zali grand maître JC Katanga oyo nazo ko sali sa batu nyoso mukili mobimba partout dans le monde mais na cité ba kombo ya batu te na cité pe bisika ya batu te parce que un traitant faut zala muto secret makasi. Kusali sabato yozolo ba wana usali sakabatu na nini na misala net nino ba kanino yela kayo vraiment yo moko zamuta bwania parmi bato mayele na esiko okoti déjà fo yo batisha ko sali sana sali sabato nini donc awa nazali na sali sakabatu na ba ka spirituel c'est-à-dire yo mwasi outi ko bala libala malamu mais famille na yo ube ba camarade balingelo babulu abi a mwasi soto tiki ya kobonga be famille ko bongo be vine ko bonga balingelo bul mobali abotelo incompréhension di bala ekufi ou bien bazu eloko moko ya mulili eloko moko ya mabe ba ekolatisa yo po mobali amona yo mabe aboya yo donc ou bien comment ça bakomo ko envoûter yo ou comment ça makamu moko boye o mobali azo sepelate ou bien famille ya mobali na yo bazo sepelate c'est-à-dire awa nazo salisa batu na ba cas spirituel, ba exorcisme, nazo sala ba grand exorcisme, ba délivrance na ba puissance magique, pe ko fula batu ba fula mana misala na bango, ba entreprise difficile, nyonso pour mieux être au peuple, donc nyonso nazo sala. Tokoti na porte na bureau na yo kuna na secrétaire ba pesi biso papier na oyo bakomi EDFN. EDFN ezani. EDFN ezali secte moko otozobenga toute puissance. C'est-à-dire EDFN ezali secte moko toute puissance o ezana bunzambe ya solo. C'est-à-dire EDFN ezali loko eza toute puissance et la kisi église de Dieu sur la foi dans la nature. O ezola kisakena zo sala tout même awa nazana ba CD o ezola EDFN. C'est-à-dire EDFN ezali babiloko yo ezo sunga batu na makambo ebele ezali toute puissance EDFN tozango ezali bosokona OK EDFN yango oyo bozomona CD oyo yango oyo bomoni bien EDFN moni EDFN c'est-à-dire tozo sala tout na kati eza original ozomona omoni donc na utu ko sala film nango même na kati ya YouTube ande konanga bana poto partout dans le monde botala bien EDFN yango église de Dieu sur la foi dans la nature toute puissance nyo sisa na kati yao. OK en tant que grand maître en tout cas Léombo mana Autriche tobo sanité Léombo Macheri Lunga partout bozali ba fanfa ilunga alasa matundu tozana grand maître JC Katanga fula batu ebele ndenga lobi asalela ka magie
apesaka bato kisi nyonso oza nango oza mwana poto ozosala cop mundele akoma okanga bato cop elekaka lisusu te ona betaka shekula elekaka lisusu te mundele abakisa magie. Alors J.C. Katanga yo siko na misala oyo osalaka magie oyo osalelaka eza parce que magie nini yo osalelaka magie ya mundele ou bien magie ya mutu mwindo? Merci na sepeli mingi papa journaliste en tout cas oza mutu mayele. Je pense que bana poto bo batela ye malamu bandeko nyonso ba konza Congo partout tous les autorités bo batela ba journaliste aboye parce que bato aboye baza ebelete bozomona na ba question na ye vraiment donc azo pikola pena azo kota na muzindo eloko bato ba comparaka te bato mususu azo ba magie blanche za nini ayebi yango te na namona yango te yango nde question à poser. Alors merci papa journaliste vraiment na question na yo ndengo poser que magie blanche za nini, magie noire za nini, magie rouge za nini. Alors nakolakisa bino magie blanche yango ndenge papa journaliste abi osalaka magie nini ya liboso nanu magie blanche yango yo. Magie blanche yango nde vandi na kati ya EDFN pona ba initiation magique nazo former batu po yeba grandeur ya spiritualité oiza magie blanche. Alors to komi lisusu awa o tozo benga magie de la vérité yango yo oiza magie rouge c'est-à-dire vérité yango yo grimoire de la vérité yango yo bolandango bien pe botalango na internet bokomona mais pour ça là on faut la connecter okozala na rituel yango ozana poto sombi rituel mais okozala initié il faut la initier pour ça les lango so za initié c'est-à-dire ekosimba te na nzoto nayo il faut la initier oiza magie rouge comme pe tozana mususu awa le véritable dragon noir yango yo c'est-à-dire magie noire le véritable dragon noir. Ozana posa bonheur na vie na yo somba mituka osomba mapangu ba entreprise no kende liboso ou be postuler ozo posta munene yango yo le véritable dragon noir esprit dragon la force du dragon yango yo ozomona le véritable dragon noir. Tozali susu awa le grand grimoire ou dragon rouge na linga kina koma wana parce que bana poto ba biso to yebi partout mon entier ba yebi grimoire oyo fera yemba ezali grimoire ezala nde na livre boy ezala musani grimoire d'abord. Merci vraiment dernièrement ku tozomona na ko bisabino batu balobaki baki mingi mais omoninga nazo féliciter ferego la chetane nazo salela kisi. Non, nazo félicité ye ndenge bino bozolo bate. Mais nga nazo félicité ye na kombo ya grimoire o ya yembaki parce que eza ba rituel moko eza caché, eza ba secret moko caché, eza eloko moko batu ba yebite. Grimoire eza livre magique. Mais grimoire ezali livre moko ya magie, eza rituel moko très recherché. C'est-à-dire ebombi bunzambe ya solo nazo féliciter ferego la zamaele makasi vraiment za trop sage aza mutabwani scène pas n'importe qui parmi ba artistes na biso nyonso ndenga ke ko découvrir nzembo ya yembi ya grimoire yangoyo ya yembi grimoire. Alors c'est-à-dire nazo féliciter aza mutamayele parce que grimoire ozo mona oyo eza livre moko sacré faut za mutamayele ya makasi pour découvrir yango parce que eza ba trésor moko caché eza bunzambe moko eza caché o ezali grimoire le dragon rouge les grands grimoires ou dragon rouge eza rituel moko très sacré. C'est qu'il y a un big grimoire, c'est-à-dire azamuta mayele. Pour yebele ba ibiangote, ba yoka kanzembo. Mais nan ba monangote, nan ne peut ba ibiangote. C'est qu'on a félicité Ferego la chétane, aza vraiment grand musicien, on a félicité aza mayele, à quelque découvrir le grimoire. Mais ce qu'on sait la kandengeni parce que ozo maîtriser trois magies. Et ça le quoi ba kindo kimisatu, ozo maîtriser yango. Magie rouge, magie blanc, na magie mususu nini. Azana musala wizama biro ya J.C. Katanga ba maji misatu wana o maîtriser ndenge nini soki mutaina musala na eneti mwana moko apoto aye ke azana besoin akotisa plan po benda mbongo na banque na ndenge ya mystique na ndenge ya kisi machine ni yoko osala musala wana po mutu wana bimisa mbongo na banque ba mona payer pété. Merci en tout cas vraiment yo vraiment vous a délégué ya bana poto bana nord bana mikili en tout cas yo vraiment ko faut trophée bana poto bo lukamela trophée munene bo pesa ye bo décorer pour vraiment c'est pas n'importe qui tala siko ba makambo minene azoloba eza bo ko bongisa vie na bino. Alors ndenge zana
ndenge auto koloba pona ba homme d'affaires bato business ya minene so lingi osala système epose ba mbongo ebele, c'est-à-dire faut un bague magique. Yo pende koza boza opesa bato bague magique. Mais oui, bague magique ezali neti ozomona eza bague magique, bague du dragon. C'est très puissant, bague du dragon. Bague du dragon. Nazana ngebe ozomona eza bague du dragon. Eza très puissant. Bague du bague du dragon. Ozomona ngo nyonso eza baba o bague ya cobra. C'est très puissant. Yango yo. Bague du cobra. Yango wana na musala boko comprendre boyebi masolo ya kisi ekoma kosenga vraiment mo organisation ezala na bosani te Léon Mboma na Autriche vena ngai seza ngadi kasi makambo yo lobaki yango yo. Alors je sais katanga obane ko répondre biso soki mona pota asala ka cop ezo simba lisusu te na poto to yebi cop simba ka lisusu te aibi alinga zwayo je sais katanga osalela ye azana musika na poto il faut kaka futa billet aya kini posalela ye ba moto wana po cop ne simba ou bien kaka na ndenga système. Merci vraiment, merci Banapoto partout dans le monde. Des agaratés que non, pose wa mystique, faut longa poto, futabie ou yate. À partir de la musique, kaka osala makamuna yo, ba bague magique et yaka sur mystique ezobima izali, mais yo tini mbongo na wester. S'occuper au lingi ke nga moko na ya kuna bisika yo zali yo kaka ça dépend ya ba moyen na yo na ko ya pe bisiko zali na sali ba travail na yo pe na zungi na ngai pour ndenge za boye pe ndenge na uto webisa bino tout à l'heure qui na regretté makasi na zangi na manquer vraiment na participer na matanga ya vina biso ve beaucoup papa Wemba donc tata Nzambe le grand être après misaina kimia parce que vraiment ça vient moko trop sage vient moko zalaki bien abatunyo so partout dans le monde alors vraiment nazanga ki nazala kité nazaki na musala mais yango nazebi sabine que partout oza na posa bague magique ko yela yo ba bague magique yango o bague ya dragon ba bague yango bague ya dragon ba bague nyonso yango o iza bague magique ba bague ya dragon. Mais ezate que kuna yo zali osombi yango lata faut ezala activer na baguette magique nyonso zomona eza ba bague ya dragon nyonso zomona yango yo donc ba bague ya cobra donc tout eza nengo zomona tout ezali ba bague ya dragon yango yo nyonso ezali donc c'est-à-dire ba bague magique ezali nyonso zomona so lingi ba puissance na yo ezala ndenge yo lingi neto ezali dragon zo yango bien o eza dragon. C'est-à-dire, tant on l'a tiango, on active la puissance magique, nous c'est ça. Ce que nous bimela aussi mystique, na ko tindango na ndenga mystique et bimelio, pe o la tiango, ba la tango boye, o la tiango boye. Ozo sala masolo na yo, bor to ko kotisa et ko répondre. Olingi o la tango yango yo, o la tiango zale. Mutu moko tineti o iza manzaka drago, mutu we ba teke za magie, ngamo na ko active ngo na bandenge nanga. Mais si vous tangela mongo misalo yo salaka ou ngana mona liste na yo kisi nini yo pesa ka bato po bato bana besoin ya masolo mais ba yeba ka formate place nini eloko nini yo salaka. Merci Banapoto. Bolandanga bien, Banangola, partout dans le monde, Brazza, Congo Brazza, partout Bolanda bien. Vraiment bino batu bokolandango na ba YouTube na ba internet partout bo benga pe baninga na bino batalango boko samarate na ba église oyo bazo bisa bino boko ta ndako ngakisi ngakangate boluka kisite bazoko sabino me bango moko ba pasteur bayaka donc c'est-à-dire pasteur bayaka pa no pe kozwa kisi baya kebele que moni que moi ko trahir kora ezate mais baya kebele ba mosusu bazozo ba la main du pouvoir asimbio ka okwei ba mosusu ba pochette ba mosusu bazana ba médaille magique na pentacle talisman o déjà na tondi sa ba puissance asimbio ka boyo okwei azo bikola azo bisuma ma famille na yo tout no songa na zo sala alors yango na webisa bino bana poto partout dans le monde boyo kangai bana Angola ndeko ba ka kebondia bo tarde bolanda bien skuta bien. Donc awa nyonso ezali olingi portefeuille du bonheur ozombongo ya kisi nyonso ezali par exemple ke na kati ya libota na yo na kati ya famille na bino bozana koko moko afrena bino abloka bino bobalaka te ba compagnie na bino ezo marché te ba projet na bino ezo kende liboso te donc boyeba bien ke non na musika nazo salisa obalaka te société na yo les entreprises moko difficile ezoko évoluer te yeba ke nyonso ezali nyonso eza bague magique chaînette magique portefeuille du bonheur succès des entreprises pour mieux être au peuple ozana poso postuler
tout nyonso oza na posa ezali awa na chambre de secret. Oza na ba maladie désespérée, ba pleurs rebelles, toutes sortes de maladies, guérison, il y a toutes sortes de maladies ezali. Bonheur, mbongo ebele ozo mbongo ozo portefeuille de bonheur, osunga libota, osomba mapangu, mituka, o renier, nyonso ezali. Mais je sais katanga tango yozo lo bana batuke nyonso ezali muta bonga na vie opesa ye kisi ya mbongo muta komi na mbongo. Mais kisi ya mbongo biso yebesenga makila, esenga sacrifice, esenga muta kufa. Yo senga ka batute tango zo pesa mutu kisi ya mbongo. Mais kisi ya mbongo eza na kisi ya mbongo ezali zo senga makila, eza pe na kisi ya mbongo ezali osombi yango na mbongo papa journaliste. Lelo na kati ya libota na bino koko moko bazawa na bosunga ngene ba munyoso. Bozo tindele ba costume alata bien mais a bloquer bino zo compliquer ba vie na bino basi bazo bala te vie na bino zo bonga te boteka ye zo mbongo na yo papa na ngai ba oteka ndenge nini pa na yo okoteka ye pa na ngai yo na photo na ye oteki ofuti ba droit o sengeli ofuta oteki ozi mbongo na yo ebele donc nyonso eza awa na kata chambre de secret nyonso ezali ba biloko ozo mona c'est pas facile o ezali les tenseurs baguette magique est-ce que so mona ngo na vie grand maître a 85 ndenge nini 85 benga nani papa nini papa mokolo na ya rapidement mbongo wana na bujango te ndenge nini kokoma 85 botanga ngo bien tout de suite la bokla sango 10 grand maître ba pesi yo mutu mo na famille azo embrouiller ba to ba pesi yo lié yo bomier pour mutu na zombo. C'est normal. Mais ba koko bazali bazo compliqué ba famille ya bato bazo bloquer même yo bazo ba faire no ezo bloquer ezo évoluer te basi bazo balate mwana kende kotanga mwana zaiki mayele tanga bandaki kotanga et comme aboye comme place à salle d'examen maya mise ko bimaye mise comme flou bazo bloquer ba na ta famille tango découvrir muto aboye mais boteka ye bo sacrifier bo zombongo na bino boteka ye parce que ndenge zaboye bato ebele baza bandoki na kata libota bazo compliquer ba vie ya bato boteka ye bo zombongo na bino na yo kozala ndoki eza bien be kozala mabe soki yo ebike frère na ngo aza ndoki kindoki eza mabete mais kindoki eza mibale eza na bandoki mosusu ba frère na ba famille ya bato ba frère na ba vie ya bato eza na bandoki mosusu pona ko batela libota kosala bato mabete ko fula bato ba fongoma ba paye ba car ba suba somba ba palais basala ba frère minene eza te ozala ndoki o frère na ba vie ya bato non faut ozala ndoki oyo ozo sunga libota. Mais maman secrétaire a ozanga mabe maman chinois tanga mbongo bien peut sanga rapport correct non alors kozala ndoki na osani so après alors awa ozomona na kati ya mystique eza mabete mystique eza bien mais tata nzambe atinda biso na mokili potoni okoma te tata nzambe atinda biso na mokili potoni okoma te bu pauvreté eza lisumu papa journaliste donc kozala pauvre eza lisumu mais oui kozala pauvre eza lisumu parce que okozanga mbongo bakofinga yo bakoridikilize bakoloba no n'importe quoi kompe kolo lupango akobengana na ndako bana bakomi éparpillé mwasi epai yo epai mais kati ne ozana poso vendre place mona mwasi pe akoboya yo alinyi mbali mususu likolo kozanga mbongo donc pauvreté eza lisumu eza faiblesse na vie ya mutu. Il faut mutasala ni parce que na ba télévision mingi ozo leka ozo lobake ozo regretter ba chaîne kinois balingi ko ya ko zo akisité pour bakoma na mbongo yo ozo regretter par rapport ya ni. Non mais ça c'est mensonge. Ce sont des dilatoires. Comment si ko yo ngana ko regretter mingi ba chaîne kinois bazia ozo akisité ko luka mystique eza volonté mutu ngana ko forcer ba tout ngani naza boy naza mieux placé na vinanga ngambo na nasala ka kisango ebongisanga naza locataire te na futela na ndako ba tout au contraire ngani naza na ba locataire naza bailleur nazangi pe mutuka te na bakal ba mise ba yembanga ngana yebani nyonso ba forme ya mubulu ya danger kutu naza nango donc nyonso ngana zo luka na vina ngana zanango nakuta na ba konzi nyonso ngana lingi ozo comprendre donc ngana vina ngana za bien parce que magie wana bo ngamo na sala ngo comment ngana bana ko forcer batu ba luka ngana ndenge batu ba yate ngana zo sala isa juste nazo komi se présenter oyo akozala intéressé ndi aye oyo akosepela aye eza forcément te so na komo zo batu na makazi ba luka kisi wana comme babe quelque part wana l'état ko poursuivre ngai ouais juste katanga lelo to kolobake lelo soki oyebaka ke kolo Yesu azali soki nga nazokosa na kati ya magie ke kolo Yesu azali te zala témoin nanga en tant que intellectuel
s'il te plaît, avec tous les respects. Ça va? Oezali, rituel de magie blanche, tome 1. Et ça magie, hein? Parce que tangana na simanango a on a haute voix bande ko balanda. Tangana no bien de ba. Mettre ba ko landa biso ba moni déjà ndengeza. Eza livre magie. Siko livre te. Oui, na po eza eloko mo eza sacré. Oui, na moni kombo ya kolo Yesu yango. Mais ma livre magie batanga ngo bongo te mais po eza ngana za activité. Mais kombo ya kolo Yesu. Mais kombo ya Yesu ya sa ni na livre na bino ya kindoki ya magie. Merci papa journaliste. Yo ba livre magie batanga ngo bongo te mozalanga ko bangate. Na lingo tanga ngo parce que ba spectateur bato bazolanda biso bato mayele ba yoka ba moza awa. Parce que bana potonga la festa bango mingi baza mayele pe basala ba recherche en tout cas côté on a fait ça bango makasi mais na lingo tanga pour pas comprendre est-ce que c'est vrai comment mi awa bien ba bambi yango parce que ba kokota pe na ba Google ba beta tome 1 rituel de magie blanche ba mona bango moko mais tanga no awa ba yoka wana na otanga wana eza problème te ngai problème nanga ezaki naza na kata temple bo limbisanga poto bo moni tozo toka toza na kati ya maison ya magie donc bombela binote petit nanga exaucé la kisa temple yango wana ba lobi bien na ndako ya nganga basimba kabisimba simbate baloba kabiloba lobate batanga kabitanga tanga te premier fona sala émission na vie nanga makolongu yango daso sala siko yango ngana otuna grametre to moni yo depuis mwana na yo ba photo na ba papa ba représenter ya Kimbangu yo to ntoye ba pe kaka na magie yango ya mu te sali ke yo lelo ozala proche bataki ya Kimbangu parce que église Kimbangu ya église Nzambi. Merci papa journaliste. Ouais ça va question moko très profond. Na ebiti so batindi na bakimbangi. Nga batindi ke pa bakimbangi c'était nga pour ngeza na koti na sali calcul en tant que journaliste professionnel na moni ozana papa nani oya kimbangiste ba représenter église kimbangiste. Ya on na kamo. Nanda kwa nganga, nanda kwa magicien. Comment ba photo na yo na bato église kimbangiste ko kozala. Rapport ni yo zango bino na église kimbangiste. Oui, merci, Papa Simon Kimbangu, Aza, pour Biso Nyonso, partout dans le monde. C'est un prophète. Biso prophète peut se respect, parce que, il pas n'angana reconnaître Seigneur Jésus-Christ, et pas n'angana reconnaître Fumu Kimbangu, et pas n'angana reconnaître tous les prophètes, et pas n'angana reconnaître tous les bassins. Donc, c'est-à-dire, n'a pas ignorer Fumu Kimbangu te. Nako ignorer atamuke, c'est-à-dire na yebi puissance ya papa Simon Kimbangu, nako ignorer jamais. Papa Simon Kimbangu batnu so ba yebi to be église batute batnu so ba yebi ke papa Simon Kimbangu asala magité. Mais pourquoi vous changer église wana? D'abord na ba pasteur et na ba président ya pays na biso. Tous les présidents tant yaka azala kaka longoli sapat na aleki so azuka pouvoir aleki na église Kimbangisi. Ya to église Kimbangisi ezo représenter nini? Ezo représenter bokoko ou bien ils ont représenté Kisi, ou bien ils ont représenté Nini. Parce que yo magicien, un grand magicien, le quoi, yo na kata temple na obo, osa ba photo na papa Simon Kimbangu, na bato ki Kimbangu, donc. C'est ça que tu as ba rapport na yo l'église Kimbangis. Merci, Nazo Landa bien. Vraiment, to longwana no na milewana. Parce que nga ba émission na la sala ka jamais na ko lobela mingi mambo église Kimbangiste, wana izama mususu to lobela sir magie. En tout cas, mambo ya papa Simon Kimbangu na kolobela ngote na moment oyo soko ozana posa makambo papa Simon Kimbangu en tant que ozali journaliste un journaliste international okokende no na église Kimbangisi osali bémission na yo ndenge ndeko na biso papa César Nginamau ndenge sala bémission na ye donc pona nga awa tozolobela sir magie donc makambo église Kimbangisi awa tokolobela ngote naza mwana tata Nzambe naza mwana papa Simon Kimbangu mais na kolobela makambo ya papa Simon Kimbangu awa te po awa nazolobela musala na ngai o etali magie. OK. Sala kandenge ni so mutu aye kozwa magie ou bien aye kozwa kisi akoma na mbongo mais mutu wana akoti fulu abeli liboma. Mutu po azwa liboma akota fulu. Loba que abebisi mibeko ou soit abimisi secret akena église moko songola alobi ke non ngande naza boye na kenda kuluka kisi me na mona okenanga sukuna te na ina trahiri grand maître wana na yeba puissance na yesi c'est vrai azali un grand magicien soki aza charlatan alors tango abimisa ba secret ne place mutabela kaliboma me na pamba kaka boye mutakobela liboma te jamais mutakobela liboma te dans les vies ka bo mutabela liboma jamais akobela liboma te. OK. Partout tozo kenda ka malembe vert to kita bango nyoso bafanda bandako ande tozo présenter miso bafandi baso tala yo sikoyo. Bon, grand maître to koti na ndako. Est-ce que tu as dit na moi et l'autre moko eta ya mokio yo ko salela biso te to mona puissance angopé
comme démonstration. Démonstration. Tout le bipé trop, batapoto balingaka ba mona na Angola, na Maroc, monde entier. To lingaka démonstration. To ko bando beta lisolo bongo te radio ezaka télévision te. Radio eza radio. Ba mona ka mutu te représenter mission na kilote. Mais télévision ba mona ka bilongi na biso. Grand étoile boso temple na yo. Bana poto sala bango plaisir. Ni loko moko venanga sezanga di muta tembe ti lobi. Amone loko moko. En tout cas, ba o bazana posa ba mona eloko. Eza nango pembeni te magie. Eza préparation. Magie eza préparation. Magie eza préparation, c'est-à-dire ba préparaka. Mais so bokoti na ba YouTube wana, bokomona ba bougie. Na sala ba démonstration ba bougie. Comme awa pe na ebite ozana 500 francs. Il y a 100 francs 100 francs. Ezaka ya mubi. Ozomona awa do na sala ka tout. Ozomona na ko sala démonstration. Mais si quoi ils ont préparation, ça dit préparation, papa, bongo ebimi. Ozomona alors si quoi, il y a un posa à mon épreuve. Mais ngana sala gananga nyoso eloko akobomba ezati. Mais ils ont préparation. Donc beaucoup dans la YouTube, beaucoup on a déjà biloko ezaki déjà préparé. Mais ce qui to sala ya moto, que moto ezopela likola mai. Toko sala ngota sikoyo, ulingi to sala ya moto parce que ya mbongo ils ont préparation to sala ya moto. Magicien faut eloko moko ilakisanga o convaincre bato bazolanda biso na RD Congo info ke awa akoteki na nganga. Merci na sepeli vraiment na yabe papa journaliste mutatembe donc ndenge pena ndekone pena za kuna kati ya Paris quoi donc à Paris César Ngadi Jise Katanga apesi mbote makasi donc format bien donc azuma kiteti na yo ba mayele no nyoso opesi pana donc incarnation ya César Ngadi vraiment en tout cas ba mbote atro toujours icerta donc vraiment toujours ça la moto yo pela likola mai bon mona pe ke moto ezopela likola mai bougie to chango likola mai pela parce que mai jamais yokana alors mais ce que biloko boy bongaka yemoko papa journaliste ne zo mai parce que ya comme on a maïté alors mongana moni yemoko zo maïné parce que on a dit que ça préparation bazo sani moko propre ba ya nango na mai plein na zo bougie na pelisa na invoquer do ça toza batu ya tembe bondeni mutango benga grand maître na na position mona nya sala cop mobo cop on est 5 ayo sala en distance non tino western na problème te il faut ba mona rester branché sur www.rd Congo il faut ko bouger te kita télécommande ko bouger te sala na potala biloko grand maître nga sala siko toleka. Les tontons, les tontines, biso na soyebi que tous en pour ça, tous en news, information yamboka. Que ce soit RD Congo Kinshasa, que ce soit Congo Brazzaville, to ezala Angola na Luanda, to linga to yeba makamini ezisa le manamboka. Mayele wana epesami compagnie Semoko, Sepela TV. Sepela TV memela bino ba image live yamboka. Congo Kinshasa, Congo Brazzaville, pe Angola na Luanda. Baza wana pona ko sepesa bino. Babito kusuka wana te ka live ya mboka te. Meto bakisi pe makambo zo sala mokili mobimba. Oza bana mboka. Donc la diaspora congolaise, la diaspora angolaise, la diaspora à Brazzaville. Dans Sepela TV, beaucoup sepesa ma. Dans Sepela TV, bonne réponse. Maintenant que vous voyez bien l'opinion Sepela TV, les amis, ne tardez pas trop longtemps. Vous contactez Biso Lelo, comme ça vous posez à la décodeur à Bino le plus tôt que possible. Promotion la Biso ils ont continué. Tellement vous savez qu'il y a 115 livres pour le décodeur, puis 6 mois il y a offert. Maman, c'est ça papa, papa, c'est ça maman, bana, aussi c'est ça côté. Bosomba box na bino ya Sepela TV lelo na 115 livres na 6 mois gratuits abonnement. Du nouveau, dans Sepela TV, il y a Télé Congo, il y a Congo Brazzaville, et aussi Zimbo TV, il y a Angola. Grand maître alingasa la démonstration boyebi bino batatembe moto andimi asala la bino démonstration tala yo wana na temple azo sala ba cérémonie na ye po alinga démarrer sikoyo poser
mai tozwi na robinet oyo nga nazwi mai yango wana tomoni babwaki. Puissance Dragon Force. Puissance Dragon Force. Puissance Dragon Force. Dragon Force. Dragon Force. Dragon Force. Mais bouger zo pela na likolo mai. Dragon Force. Yango wana botala bien bougie yango wana ezopela. Pe ezali te ke ezokufa sikoyo me yango wana bozwa yango bien ekopela tango mulai. Les autres moni bougie mai est impossible bouger likolo mai et tellement et banda pe kopela. Lekana yo. Eza nini bouger zo pela likolo ya mai. Yango yo ndenge uti ko poser nga question bougie yango yo bazwa yango bien ezopela likolo ya mai. Yango yo eza moto ya solo eza te moto nini mais moto penza. Yango yo ezopela. Oyo ko magie gramete. Yango yo biloko yango yango bato bazoluka yango wana. Biloko yango yango yo bozo yango bien. Ah. Si on nga na oloba nini parce que tozana ndako gramete bosenga ki démonstration bougie yango ezopela likolo pa kamisi na mayo nga na zwi na pompi. Mais bouger ko opela boyete et que ce sont c'est que nous avons un phénomène on bizarre parce que bouger za dana ezokota dana si amai mais ezopela lisusu ezobakisa makopela makasi. Grand maître, est-ce que biloko mutu pe na ndako kozo bouger te atepe pelisi pe avant ton likola sanya ma. Dako sala ngo jamais. Udako sala ngo jamais na ebite ba me kanal kozo ba bougie bacha nga na autoriser na ngai na autoriser. Na ebite okoza na 2500 francs 500 francs 2000 francs. Poto meka ko lakisa bato 500 natala na onana 500 na limite na limite na 50 francs 100 francs je crois. Grand maître Siliki a lobi akotika kaka démonstration moko ta bakisi lisusu awa tozana 500 francs congolais yangoyo 50 francs congolais yangoyo tozana 1000 francs congolais tozana 2000 tozana 3000 donc mbongo yangoyo awa yangoyo tiango awa tala nini za kati za kati te na te mbongo na koti simbo yangoyo mbongo na ye apesi yangoyo 1 2 3 4 yangoyo tozu yango to gumbi yango yangoyo ye mokozwa loboko mosusu OK tiango awa OK yango ito che awa OK tokangi to che awa yango yo tokangi alors tokozela quelques minutes botala kabino moko nabite soza na ba question musu ya poser tana tozela kana nous ndenge zo salema yango mo malem soza ba question musu ya poser Gametre en attendant nous kuna ba puissance ba magie et to éviter ce que multiplier mo ya solo to éviter mais mai déjà to mona mais to moni ba savon ba huile ba biloko belé ezali place ko sokola ou bien ezanini parce que to mona biloko belé za wana savon mingi wana uzomona ezali ba huile d'argent ba huile de sorcier ba huile de protection ba savon d'argent vraiment ezali penda pona kosunga eza pona kosunga vraiment net to mona olobaki boule moko ezali awa ezali ezala musala ni boko zango déjà parce que poto ba koloba mais pourquoi olongola caméra ogokozwa est-ce que poto ba koloba ke olongola ki caméra pourquoi parce que na logique papa journaliste faut que vous toujours ozage na kati ya caméra pour balanda parce que loba pourquoi bo déplacer ki caméra est-ce que ça coopération na yote na grand maître mususu za bongo alors ochaki combien wa uzawa na déplacer
Je pense qu'il a déplacé tel. Non, non. Ok, ça va. Vous assurez que vous ou non? Il y a prochette à rouge. Ça va, yango. Tu as caméra bien? Ok, au moins. $100, $200, $300, $400. 1, 2, 3, 4. Parce que ça existe 4 billets. Mais na éviter ce qui nini na koloba parce que ngana bimisi na poche nanga 3050 francs congolais. Mais grand maître awa na koyi ko sima mbongo parce que awa na mone bimi $400. $100 bana poto yango et tu sais la kisa bango na bana ngola monde entier yango. Si franc congolais mais c'est que ça pas même na valeur $10, pas même na valeur $5, mais $400 ya sika yango. Mais grand maître mbongo est-ce que ça mbongo normal ya kulia ou bien original, le bon original, la tasse si souvent qu'il faut changer au monde à franc congolais tout de suite là. C'est ça qui tombe manana ba caméra tout la nana ba changer tombe mani tout de suite là. Ce qui tombe dans muda qui faut changer da bien mo ba na franc ba mon bango kaka. Est-ce que babilo ka boyeke utiaki neto banet mutati neti to banet ba 5 euros mais à ce qui fait na 400 euros de boy. La mettre et ce qui est quand même $400 oyo multiplier boy pour les multiplication qui bisi mbongo ou bien ba montant na bato ba lingi ba montant ya minene Ba montant ya minene ezali oye na $50,000 et bimi $1 million. Oye na $100,000 et bimi $2 millions. Donc nyonso eza nini lelo okoloba tene ke soki za nango ba magicien ba combien pele mais ya qualité neti ya yo baza moki parce que nga première fois na cette émission na magicien mais comment on a payé au franc congolais mais ozo pesa ngai $400 yango na simbi siko ba magicien nyoso to mona kawana ba kosa bato eloko nyi ezanga bango kaka ba livre oyo bi basali la kanini. Merci papa journaliste Bana Poto, Angola, Congo Brazza, Congo Point Noir, partout dans le monde, Cabinda Soyo, partout, Portugal, partout dans le monde. En tout cas, vraiment, la opération Sabino Mbote, toujours on est très bien, Ipananga. La faux magicien, la charlatan, et l'autre Zali Bango, Zali, la rituel. Parce que un vrai pasteur, poité, les beaux chercheurs, croise dans la Bible. Un vrai magicien, pour ça la cérémonie, parce que mon qui est seulement dans l'Idoba, croise dans la grimoire. Les choses, grimoire et rituel magique. Awande zana ba pratique, zana maloba, zana mamunyoso, magie solo yango. Sikoyo za magicien, otoni si ba serke nanda kubabike kokilikili, oyo eyebanite na histoire. C'est-à-dire un vrai magicien. Ozana ba rituel. Yango yo, ozali grimoire et rituel magique. Mais ceux qui osent nango ezo salate yakepa na ngai na initié yo parce que magie esengeli ozala initié. Je expliquer bango bien que grimoire oyo eza pe na poto donc mutu soka sombi ya kanisi eza livre magie pe effectivement eza livre magie tango akena ndako abandi kotanga yango abandi kotanga yango ekosala effet moko te akobimisa mbongo pe boye te ekosala effet moko te fo zonga ozala initié même na internet so koti. C'est-à-dire bakoyebisa yo faut ala initié yango na koyebisa bino bande kwa poto partout dans le monde ozana poso zo initiation peut-être bakoko na bino ba grand-père na bino ba grand-mère na bino bazali na pouvoir mongi bazo décourager pour rien yaka ozala connecter osala ba pouvoir ya famille na yo awo ezali magie bunzambe ya solo parce que bunzambe ya solo eza caché et grandeur ya tata nzambe eza na kati ya nati tala même na Bible parce que ba Bible nga benga ngo ba référence tala na référence ya Bible wazo benga Apocalypse 22 à 5. Eza nzete wana ezali pembeni ya ibale nzete wana ezobota mbuma ezopesa guérison na monde entier pe kati ya nzete eza na mai ya vie mai ya bomoi c'est-à-dire grandeur ya tata nzambe eza na kati ya nature boya bofungwama bosungama est-ce que na ba église nini aussi bateya déjà libango bazobenga émeraude o héritier batanable yemba émeraude eza libanga moko tango to active ngo ba tamo na poche naza na ba rituel awo na kona tsoko ba journaliste o ezolo banini ba émeraude yango alors medisikoyo na éviter kuna soki papa cameraman ozozwa biso bien ozwa biso bien alors tala nanu awa na ba église esengeli pe balobela makambo ya ba pierre hein est-ce que na ba église balobela makambo ya ba émeraude
balobela makambo ya baribis, balobela makambo ya baemae. Mais ba pierre oyo ezali grand, est-ce que ngambo na kela yango na poto kuna ezali émeraude yango eza mabanga ya homme d'affaires, c'est-à-dire émeraude eza na musala moko ekosala kati ya nzoto na yo. Baribis, ba pierre emae, ba pierre ebele ezali awo ekosunga yo, eko fortifier puissance na yo, medium na yo, parce que tobota makana ba medium mutu so akobota mana medium na libumu mutu ngoyo ba émeraude ba pierre fozala na pierre moko boya mona ba mindele moko alati lo ana mwali banga moko alati grand-mère tatanza misanga ta nati eko fongola ba couverture ya vie na yo oya bozala brancher bozala initier ba faire na bino ebonga ba entreprise na bino ezo simba te ekende liboso libala na yo ba faire na yo ba projet na ka ba voyage apoto ezo simba te oya visa na yo pe pa na nga oyema moko présenter ok présenter kaka ok ozo mukanda te na poto yaka uzala initier uzala brancher na ba puissance na kosala na ye na sisi na grand-mère te to kosala be mission po ba to pe ba kosi biso mingi ba magicien lukuta ba kosi biso mingi olana ba seke na ndaku ba biloko mikeboye ko bimisa mbongo okokite ko pesa mutu poste na gouvernement okokite ko keno ko sambela mutu na problème tutaki mutu na voiture okokite bouger zote malikola mai zo pela mai na bougie na mai na moto sangana kate ekokite. C'était David Mombele M6 Kosi na Yuda sur www.rdcongoinfo.fr de César Ngadi. Vous s'appelez ou pas? Ba numéro na ye et vous allez brancher. Olivier numéro nous pour mon les kana Isaiah Grammy. Combien na nyo César Ngadi. Grand prêtre César Ngadi. César Ngadi. Alors il y a le bosso mbote na yo ndenge na pesa tout à l'heure. Stopper ba commentaire pour biso ba magicien ba temisala malamu balinga biso te balinga biso te. Donc ndenge kaka Seigneur Jésus Christ likolo ya solo babomaki balinga ki ete papa Simo Kimbangu oya 1921 likolo ya vérité bakangaki babeti fimbu bakoti na prison innocent way comme biso bato solo balinga biso te biso tozoko invoquer ba esprit supérieur balinga biso te. Alors stopper ba commentaire ba tout batika ko commenter pour que bakimisi la biso ba contacter. Donc mutu so alinga commenter stopper ba commentaire wana ndenge basala na Congo mikili ba stopper ba commentaire stopper ba commentaire ba image publier yango partout dans le monde et kozala malamu pona yo onyo supérieur ko senga pana nga ko senga ko futa te, c'est gratuit. Onyo sazobela ba maladie ba sinusite ba faiblesse sexuelle ba éjaculation précoce ba rhumatisme toutes sortes de maladies na sida yakaba ki sezali. Donc publier ba image partout. D'abord nazo bisayo que mutu azobela attention traitement na ye gratuit. Dinde nanga bata attention na kombo na yo na kombo ya chaîne électrique na yo partout dans le monde na cheka cadeau gratuit hémorroïde interne gratuit tension tinde nanga batu wana gratuit na kombo ya chaîne électrique na yo. Donc tinde nanga batu wana ba numéro ndenge na utukoloba akochango na ba place wana nos batutu batala. Donc ba maladie nyonso nazo traité maladie nyonso mais tension gratuit hémorroïde gratuit. Merci ezalaki JC Katanga grand maître na kata temple na ye adimaki a leka na site na biso www.rdcongoinfo na yebi keza dia dega na banda place bozali ko numéro te ya David Mombele M6 o meka ko se déranger benga grand maître mbala moko alobi bien yo muta poto vanda na poto tambulai grand maître répétez ce loko wana bien mukande za la kate ba ko peso mukanda yo ndeko na ngai ovandi na poto tango molai des années ozozwa mukanda te ozozwa nkanda te. Mais grand maître JC Katanga ye ngai yo naza kota na ba YouTube beta JC Katanga tala ba démonstration nyonso na osala nyonso oza na posa mukanda nyonso bazwa mukanda babengo na direction ozwa mukanda parce que ça ba étape par étape babenga yo na direction que non mukanda no ebimi nyonso nga naza prêtre pona kosala mbongo no kaka alobi bongo parce que okangama na poto banda kala ta mususu o nazaka na mukanda na ya Afrique te grand maître JC Katanga alobi benga na ba numéro oyo moni wana ba kosala lo kaka place yoza okoyati po yoza na mukanda te kaka place yoza o mona mususu na sambetu na yo na livre na yo place ka biso kene na place na ke no kozwa plan o kekuta carte na yo mususu ya inani be ya 10 ans c'est ça nde masolo ezali bato cop masolo ya ngoyo bato tout ya ba chocolat ya ba masolo mundela kangaje grand maître na drogue pe na muta drogue mutaka drogue oteka ndoki na poto oteka drogue kayu nyonso mambutu
chèque, tout, boya. Hein? Donc, nous sommes mon papier systématique, bino tout boya. Nous sommes comme tout au salaka. Business, nous sommes au salaka. Il y a cause à la branche de la magie. Esprit dragon, la force du dragon. Nous sommes ça. Boya. Merci, c'était JC Katanga sur www.rdcongoinfo.fr. Bon, grand maître, ici que je dis merci. Elombe iye. Bana photo bana ngola iye yo, grand maître. Obimana yango. Okobosa ne longi yote, j'espère au monyango. Okoye bango lisusu, bisope. Talaka makonda biso to kotipie ni o ezaka ka ipa. Eza ba biso nyonso tozomona. Tozomona ndenge toza makolongulu, c'est-à-dire ils place au terre sainte, place aux puissance, ils ont ancêtres. Donc oui, ben esprit bazali awa hôtel des ancêtres. Ezali awa ndenge zoka pena ke nkulumbimbi, les grands kulumbimbi etongami awa ezali awa. Donc ndenge ka bomoni ndako etongama yango moko na mbanza Kongo na province Zaïre, na pena utozo inspiration na tongi ndako. Donc ndako mukeka mais ata 10 personnes vont tomber là. Eza kwa makazi. Nikolezoya ko sala émission ngana na 4 chambre de secret amona les grands kulumbimbi hôtel des ancêtres. C'est juste rien à dire. David Mombele, M6, Kosi Nayuda. C'est bon, c'est parti.